ya trop balingaki to tikela bango balobela masolo ya mboka mais bakoki te yango biso tokozonga avec ba vérité nyonso tout tolobi bien balobaki to tikela bango baloba masolo ya mboka mais bakoki te baye koluka vedetaria na ba télévision na ba internet mais bakoki te mais biso le rôle à to se sacrifier pour la Congo tokozonga pe tokoya koloba ba vérité avant na banda émission oyo analyse oyo ndeko nanga zwa temps oyo ka makambo ya kilo ya minene kobima na kati ya masolo oyo na kobeta ao masolo ya dialogue masolo ya dialogue eza na deux volets ya dialogue dialogue oyo ya vrai mpona avancement ya mboka pe na dialogue oyo ya faux mpona kosala glissement ya pouvoir ya Hippolyte ya Kanambe. C'est-à-dire dialogue au Kanambe azo luka yango asala yango na ba congolais bango moko sans communauté européenne ezala wana eza dialogue oyo eza ya glissement ya pouvoir na ye wana vie si sekede azana katite mais dialogue oyo vie si sekede azo linga esalema parce que vie ayebi politique ayebi ke po okoma président na Congo, Angola, toba nini tout et tout, na ba pays Afrique nyonso tout, il faut batoana otobe ngo communauté européenne ba fanda so ba ngo ba ndimi yote. Otikala kozwa pouvoir na mboka wana te. A moins que ngana yo ba kosa biso to yeba te, to sala ba recherche te, mais le quoi to sala déjà ba recherche a to yebi na zo yebisa na bato ba Hollande biso même en Afrique. Soko moni président moko ya Cameroun, ya Nigeria, ya banin, ya ba mboka nyonso tout wana soko mona komi président donc bango kote bandimi e pona ba intérêt na bango soko bimi président ya ba congolais bango moko ata ba voter ndenge nyonso tout soko solo na bango te ba kotika la kozwa te wana ofungola bino makambo eza solo bosu mona président moko ya Europe azui pouvoir akimi mbango ake na Afrique. Si vous avez président, combien de fois tout le monde a eu le pouvoir, il faut akende na Élysée, c'est-à-dire na France, ou bien aya na Westminster, na numéro 10, c'est-à-dire na Downing Street, awa, soit akende na White House, na États-Unis. Pourquoi? C'est parce que bakende ko solo na bato yo, ba finance ki bango pour makambo wana esalema. Nazolo bayango pe nako bandela ki Rwanda ekoki ko diriger Congo te. Mais soki bozo mona ki Rwanda ezokoka ko fandela Congo e lingolo ba ki ba anglais o to fandela bango awa ba américain na ba français baza likolo ya masolo pona ba intérêt na bango yango moni un simple Kanambe ba tie na stratégie na bango pona bazwa yango papa Tshisekedi alobi boye azana besoin a solo la na bato oyo batinda ka Kanambe atali sabango ba tiweri ba extermination oyo Kanambe asali ngona kata mboka na biso pona sentiment ya ye na Kagame mais oyo azolo ba wana dialogue oyo azolo ba wana pona ba congolais yango nde mutu oyo ke ba mende ba matata mponyo ba nini bango so tout bazana kati po e permettre bango ke mutu na bango azala po a continuer nde dialogue oyo Papa Honoré Nguanda na Pareko, azoko diabolize vie Tshisekedi na dialogue wana. Bola ndanga bien. Yango tomona ki awa, balobi dialogue eza na Belgique. Tomona ki ata na Londres, journaliste mokote, marienga nazaki maladi, ame tofanda na papa Tshisekedi, ndenge tofanda na ye awa na Londres. Ponga na fandaka na eboye na solo la na ye. Mais ba oyo bazo beta ma solo na mopanzi bazo sala ba analyse selon bango. Mais lelo songa na fungola bino sikoyo place nini biso tozali. Yango na lobi boye. Soki ba dialogue eza mibale. Oyo papa Ngwanda azo ko betela yango oyo azo bimisa yango azo loba pona ko créer polémique. Na kati ya komba ezali dialogue oyo
ya kanambe azo sala na ba mantata ponyo na bato na ye kote kuna ba vital kamere na ba nini ba onyo sotu ba kondima kote kuna makambo la bango. Mais oh papa Tshisekedi azo nga sala yango azo sala yango o ya zo ndima yango ezali dialogue na ba mindele. Na kotuna na question moko nanu. Tango tolobaki ke tozo kende na ba election ba ba changer constitution. Ezala ba combattant, ezala ba toni bison so tout toboya ki yango. Toboya ki yango pourquoi? Parce que na constitution wana elingake sala pele sous ce pesa kanambe atika la longtemps na pouvoir na ye. Mais ba lobi boye. Bison mo ba combattant lelo oyo to changer to dire que constitution ba ko changer en côté a luki stratégie mususu aye na mona dialogue. Bino mo ba combattant bo komi ko boya dialogue, dialogue no mo boya yango il fallait bo sala prudent. Quel dialogue au dieu tolinga to kendango? Quel dialogue au bazo sola na yango? Papa Tshisekedi komagiti na niveau ya ko comprendre que sans bato yo ataboke na ba election bo matali kolo bo kendengenge so tout bo kotika la kozwa pouvoir te na kati ya Congo sans bato. Donc il faut pas ko ignorer bango. C'est-à-dire communauté européenne. Sans bango o kozwa pouvoir na kati ya Congo te. Alors ma stratégie ezali ya kuluka ko travailler pa na bango, c'est-à-dire tourner mutu na yo okenda ko solana bango boye ba makamu ndenge ni boko sala sans ko solana bango o konté na peuple o kozwa ka pouvoir na kati ya Congo na mukolo moko te. Dialogue oyo kanamba zo linga eza dialogue na ba mende na ba tonyo so tout o bazo travailler na ye y compris na ba père ba petit na ngamso azalaka awa na Londres awa wa po père na bango pa za député. Alo bela ben mwa muke muke mambo ya ngwa nabobenga iso ki yoto. Bango mazana kati ya dialogue ya makambo ya kanambe pona glissement pouvoir na ye. Wana etali Tshisekedi te. Bo sizenga papa Tshisekedi, bo comprendre na zolo belango, na sansa bien. Na ye bikaza papa na biso. E na pesa ga respect mingi. Mais sur la carte on a mokuse bozo tege e kanga azolo avec une politesse non to kata na mokuse to benga la combo ne tsinga e kanga na zapana ba petit na zaba vie pe na zana bana mais bo landa li solo lokola papa Honoré Nguanda azana hors sujet pona ko diaboliser parce que kanambe apesi mbongo e belé pona a diminuer crédibilité ya vie Tshisekedi na niveau ya diaspora. Alors ma combattant o ba landa discours na ye ba zo ba ko sala différence ya deux dialogues wana o ezalité ba ko ina dialogue o ya zo lobelaye. Est-ce que bobosani yango kongole pour ko to bosana makambo rapide ndengo wana bobosani yango ke papa Honoré Nguanda ayaka awa ba période moko to zoka na élection a solo na vie Tshisekedi na matoi alobi ndenge zo kende wana ke baponga na obeta. Me papa Tshisekedi a répondu na malembe. Alobi so yo robeta robeta ngate ponga na mona mboka. Me ngana ke pona cadre ba élection. So ngo beta beta kanamba kende. Pona nini? Po ayebi ke binu mbale bozo na problème te. Mais pourquoi yo zo komisa ngo problème binu mibale? Pona ko distraire komba obso to bunda awa. Alors na l'ère où on attend pas ce que des autres kende lokola yo kila kayi été via tie mutu makase akende et ça na ba kloka jambe belé o ya sala na par na ye na stratégie ya kanambe na ko lobela ngote on les ajour mususu parce que nga na zana kati ya résistance na yebi makambo tout c'est ça alors on a dit c'est bien la lobby que to ke na résistance au bon côté il faut to ko na politique. Alors au moment que je parle aujourd'hui je suis dans la politique. Yango mon soli kamba ko lobezali to lobby soli kamba ko lobeza tete ko lobate to tikla mo ba petit na biso mususu bazo leka bazo ko sala mo ba video na ba ona ndenge na bango ba sala ba analyse na ndenge na bango o bango ba yebi ce sont des fanatiques c'est bon mais biso to ko ba ngambo ya solo o ezo tamsa mboka bon mona ki papa Tshisekedi papa Nguanda azonga ko sala campagne ya mamba Île de Matéba mais kasi bo zonga bo tuna esigote Île de Matéba ngo est-ce histoire ngo esila to ezala kaka Paul Bagi Tshisekedi a teki mboka, ba teki Île de Matéba. Mais si ko to lobela ngote pona nini?
tozonga nanu masolo wana. Tout ça est un embrouillement.